Chaîne de la diaspora congolaise. Voilà, bandeko balandi ya EDTV, mbote mingi na mabota na bino, mbote mingi na banso bakozwa libaku ya kolanda biso na ngonga oyo. Ndenge bozali komona, toyambi bongo na plateau na biso moko ya ndeko congolais wapi tokoleka kopesa ye mbote mpe akoyebisa biso nkombo na ye nani mpe ye azali nani. Ndeko, mbote. Mbote, cher, merci beaucoup. Ndeko, soki okoki kose présenter na bandeko nyonso bazali kolanda biso, nkombo no nani et puis ozali nani na kati ya diaspora awa? Oui, kombo na nga naza Etienne Kabongo, nazali président ya mouvement Congo na biso na Belgique, un grand combattant na kati ya Belgique awa. Tosala bacombat, tobanda na ba Tungulu, Baramazani et tout ça. Na combattant monene, yango nde bomonaki ntango bandeko Eliezer bayaki na Mons, nde naza boye, naza na kati ya Mons, nayaki koparticiper na conférence wana, mpo ntango tokoki banungunungu keno bacombattant baza kobebisa conférence, mais yango nde nayaki na présence na nga mpona keno, mpona koprouver keno biso toza bagrand combattant na kati ya mboka ya Belgique. Ndeko, oyo olobi nkombo ya mouvement na yo Congo na biso, mais bon, okoki koexpliquer biso Congo na biso elobelaka nini? Eza motuna moko malamu. Congo na biso, c'est une organisation, ezali groupe moko ya pression, pression contre oyo nga nazobenga Boko Haram terroriste Kabila Kanambe, oyo nga nazocombattre. Naocombattre moto mosusu te. Combat na ngai ezovise Kabila Kanambe na baboko Haram, bato na ye ya gouvernement baza nango oyo baprendre Congo en otage. Le but na ngai depuis na banda mouvement oyo, naza kocombattre nde Kabila Kanambe, naocombattre moto mosusu te. Yo ozocombattre Kabila, Joseph Kabila, ozocombattre ye na libandeli ya combat na bino awa na diaspora. Tomonaki botiaki mondelo, bolobi oyo nyonso azosala na Kabila aotya lokolo na ye awa te, mais tomoni confusion ekoti na bao bazosala na Kabila, na bao bazosala na Kabila te. Bino bacombattant bokomi kos'attaquer na bango. Likambo yango ezali mpenza nini? Mpo na nini bochanger mandoki na bino, direction nango, bokomi kos'attaquer na bandeko nyonso bacongolais? Richard, c'est une bonne question. Tu dois comprendre qu'il y a des combattants et les soi-disant combattants. Il y a d'autres gens qui vont corrompre. Tu comprends? Ils vont corrompre pendant que non, babanda attaquer vraie opposition. Vraie opposition, on a d'ailleurs soutenir les rassemblement. Parce que nga moko nazalaki na kati ya Geneva na conclave tango notre on azobenga patriarche Mandela Etienne Tshisekedi azalaki vivant, nazalaki na rassemblement. Et donc normalement baoyo bacombattant oyo baza kosala babiloko wana bazali bato, moi je peux le dire, ce sont les gens de Ngwanda oyo aza kosala babiloko wana. Mais moi je peux dire que na Sheraton à l'époque tozalaki na Baramazani, Ngwanda asengaki biso bapardon, conférence ezalaki na Sheraton. Mais moi j'avais dit dans la salle wana, nalobaki oyo makambo Kanamba azosala lelo, mais Ngwanda avait fait ça aussi. Ngwanda avait fait ça aussi, parce que nga naza cicatrice awa, nazokolâcher mwana ngai te, parce que avait fait ça. Ngwanda abimisaki bachar de combat ndenge ezobima lelo boye. Ngwanda a fait ça aussi na babolozi. Mais sikoyo acombattre Kanambe ndenge nini? Parce que lui il a assassiné Ngwanda, a tué des gens. Nga mona na cicatrice, c'est Ngwanda. Tozalaki na conférence, ndoi na yo Richard autaki Irlande, Richard ayaki awa, tozalaka na bango à l'époque ya bapériode wana. Donc je peux dire que non, c'est Ngwanda qui continue toujours à faire les histoires comme ça, kotinda bato, bato babebisa vraie opposition, vraie opposition. On va soutenir le mouvement Congo na biso, ils ont soutenir rassemblement. Voilà, kasi bino ba oyo bobi botikali na mouvance, na idéologie oyo bobandaki liboso, mais tokamwe tomoni collaborateur numéro 1 ya Kabila kuna sur place, oyo azali bongo premier ministre, ayi awa, boke koyamba ye na bafanfare na Paris kuna, limousine ememi aye na en couple. Bilongi mosusu ya bacombattant mosusu bozalaka na bango elongo, tomoni boke koyamba ye. Donc côté kuna tobosani, tokomotala makambo mosusu. Non, Richard, tu vois, il faut comprendre que nayebi soki ngai naza vrai combattant na mboka oyo, moto aki ocontester ngai te, parce que ntango boorganisaki baconférence, ngai nayaki, bato bayaki mpona koprotester, ils me connaissent très bien. Baki koleka na babili baloba, ils me connaissent très bien. Oyo bayaki koprotester, babebisa bango masale. Awa naza epa na na monstre na studio na yo, bayebi nga très bien. Quand moi j'ai commencé, ils étaient où? Ils étaient où? Nga nayebi bango, ils étaient où? Tshibala, normalement babiloko wana, il rêvait toujours de ça. Aza korêver un jour amata mpe limousine, aza korêver un jour bayamba ye, bayamba ye ake ya ndenge wana. Et les gens là, ce sont les gens de l'ambassade. Ça se faisait depuis longtemps. Les gens de l'ambassade, ils donnent les 50 euros aux gens, ça se passe par téléphone mpona keno baya koyamba ye. Ce n'est pas les combattants. Les combattants bazalaki au courant te. Bacombattants ya France baza au courant na biloko wana te. Tshibala ne peut pas piétiner, circuler comme ça librement comme ça, non, jamais. Ezali bato ya ambassade, ils ont donné les 50 euros, 50 euros na bamama wana. Yango baza kopeta bamilolo wana banini. Mais soki bacombattants bayebaka communiqué officiel pour dire que non, deuxième Badibanga zoya, mais elingi ezala mobulu. Ndenge ezali boye, toza mobilisé. Ngai nazali tout d'abord nazali représentant ya Kamwina Nsapu na Belgique. Bacarte bamembre yango oyo, on a écrit bien Kamwina Nsapu, des membres de Kamwina Nsapu. Toza mobilisé. Soki tozwi Tshibala, tokofrapper, akobetama, kozwa lumbelumbe, mwete mwete. Belgique eza mobilisé. France, normalement bacombattant na biso ya France bazalaki au courant te, parce que on n'a pas annoncé que Tshibala, il va atterrir à l'aéroport. Soki baannonsaka yango, bandeko na biso, bacombattant na biso oyo tobundaka na bango combat moko normal ya sir, en tout cas elingi ezala balumbelumbe, mwete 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 na kati ya Paris. Eza ba 50 euros bapesaki nde bato wana ambassade bakenda koyamba ye na aéroport. Donc c'est ça. Ndeko, ngai nalingi tomeka kobanda na bava, tokɔta peut-être quelques sujets ya actualité, mpo tomoni bokabwani, boyinani na kati ya mouvement oyo bino bobengi mouvement ya bacombattant ekoti makasi. Bokomi mwa bagroupuscule ebele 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 ebele. Bino nyonso na monoko bolobi bolingi Congo ekoma Congo libre, bolingi Kabila alongola moto ya Congo. Na minoko ya bagroupe wana nyonso balobaka kaka bongo, mais na baacte na bino tozomona division eza kokoba se kokoba. Pourquoi attitude wana? Et puis na mouvement na yo Congo na biso, nini oyo yo okoki koapporter mpo situation wana ese stopper, combat ezonga normal oyo bobandaki, e bacongolais mosusu oyo babandaki kotala bino mpe na mosika bazonga mpe normal? Pamba te bokotisi bobangi même na bacongolais oyo bazalaka na bandako batalaka bino. Nini oyo, pourquoi bokomi nanu bongo, mpe nini oyo mouvement na bino ekoki kosala mpona tolongwa na situation wana? Richard, c'est une bonne question oyo outi kopose nga. Omoni nga nde ozomona nga boye, quand je circule quelque part, il y a les gens qui m'appellent toujours honorable, il y a les gens qui me félicitent. Ozoleka boye, babengi, babi: «En tout cas yo, il faut ozalaka ministre.» Pourquoi? Comportement, c'est le comportement. Il y a les gens qui me disent: «Ah, honorable, ah non, tu dois être ministre.» Ozoleka boye, babengi yo, comportement. Donc ça sera difficile, ça sera un peu très très difficile lokola ngai na se réconcilier na ba soi-disant combattant oyo basala ba bêtise. Pour moi, ça sera difficile. Nga na combattant pamba te, moi je suis homme politique. Nde naloba boye, bato balandaka nga na babilili partout. Donc naotraiter badossier ebele, je suis contacté même à Kinshasa na badossier ebele. Il y a des gens qu'on arrête à Kinshasa pour dire que non, il s'appelle le nom de Kamwina, donc il est le frère de Kamwina Nsapu ou bien il est le membre de Kamwina Nsapu. Donc on reçoit pas de téléphone même au Canada. Donc on est en train de travailler le travail du peuple, parce que nalobaka yango ke c'est nous qui doit être le premier ministre de demain, le député ou bien le quoi, le soi-disant chef d'État et baposte songolo. Donc et ça sera difficile ya kosolola na ba soi-disant combattant oyo bazokoloba n'importe quoi. Je peux te dire quelque chose. Je crois que boorganisaki conférence awa, je peux citer les noms, ce n'est pas eza bapolémique te. Tozalaki awa, ça fait eleki quand même bamikolo. Chibango, nazotanga nkombo na ye, je crois kolanda babilili oyo, je crois ye mpe ayaki mpona kobebisa conférence oyo banani ba ndeko Lizer boorganisaki awa boye. Je crois que Chibango avait eu des problèmes, azalaki, akotaki hôpital. Et Samson babetaki ye masasi. Samson m'a appelé pour dire que non, Tshibangu babeti masasi et tout ça. Donc nazalaki, non, nazalaki mal à l'aise. J'ai dit à Samson: en tout cas, on va aller à l'hôpital, je dois aller voir Tshibangu. Mais aza kobima na ndako na ye na ntongo, amoni bato balati bacagoules, babeti masasi. Ntango babeti masasi, baso te, akoti na se ya voiture na ye. Ntango akoti na se ya voiture na ye, bavoisin bayokaki makelele ya manduki, babengi bamilitaire, babengi bapompier, bamilitaire baye nde bazwi, bakei na hôpital. Or que ce n'est pas ça. Tshibangu a abîmé notre réputation, il a abîmé notre réputation des combattants. Babeti ye masasi. Babetaki masasi te, son mensonge, il a menti, ezalaki masasi te. Bon, moto ya ndenge wana, est ce que moi, Etienne Kabongo, je peux aller réconcilier avec ces messieurs là? Babetaki masasi te, mais ngai nazalaki na souci ke babeti ndeko na nga masasi. Samson m'a appelé que non, babeti Tshibangu masasi. Je dis, je dois aller à l'hôpital pour aller lui voir. Je me rappelle, yo mpe moto obengai nga pour m'informer. Mais oui, mais babetaki masasi te, akoseli kaka bato azo kosoutenir, akoseli bato ya bakanambiste wana ke bango nde babetaki masasi, or ke babetaki masasi te. Abebisaki réputation ya biso bacombattant. Donc les gens comme ça, je ne peux pas être ensemble avec eux. Ekosalama te, ekosalama te. Moi, quand je circule, il y a les gens qui m'appellent honorable. Ezali bato baza komona comportement na ngai, je me comporte comme homme politique et je suis homme politique. Ndeko, ekosalama te, bongo bolingi situation oyo edemeurer ndenge wana? Ekosalama te, parce que moi, je ne peux pas rester ensemble avec ces gens comme ça. Non, je ne peux pas. Solution eza nini? Et solution, et on continue le combat. Bango bacontinue na combat oyo ngai nayebi. Bacombattant na biso, napesi bango bambote, oyo ya France, oyo ya Londres et partout, oyo bacombattant oyo bayebi Etienne Kabongo 10 000 hommes. D'ailleurs, 10 000 hommes oza na fiche yango oyo omoni affiche, faut tala fiche ya kala. Oui, je vois. Tu peux lire, hein? Etienne Kabongo 10 000 hommes, parce qu'il y a les gens qui demandent 10 000 hommes, c'était venu où et où, tu wapi 10 000 hommes. La fiche, c'est ça, 10 000 hommes eza na l'État belge, la police secrète belge a ça. Donc ntango bafiche ebimi, bazalaka te. Ntango bafiche ebimi, bazalaka te. Congo, c'est pour tout le monde. Congo eza ya mutu nyonso. Mais Congo, ce n'est pas venir abîmer le combat, kwa kobebisa combat, parce que bato ekomi na suka. Bientôt on va récupérer notre pays. Tokorécupérer mboka na biso ndenge nini? Nayokaki ndeko na ngai alekaki aopose bamituna banini mpona bamakambo ya baélection et tout ça, enrôlement, babiloko ya ndenge wana. Élection ekozala na Congo jamais. Basi balobi yango déjà, ils ont déjà dit ça, élection ekozala te. La seule chose d'ailleurs. Ndeko, tokokóma wana. Natuni motuna soki bokosala boni mpo bobongisa komba na bino. Olobi eza na lingomba ya bandeko mosusu, yo na bango bokoki kovanda lisusu ensemble te, moto na moto asala bitumba na ye lolenge oyo ye kobebisa réputation ya biso Voilà. ya bacombattant ya France, bacombattant normal ya France, bacombattant ya Londres, ya Allemagne, oyo naza kodéfendre valeur na bango. Donc il y a des gens soi-disant combattants oyo baza kobebisa valeur wana. Et encore, omoni bafingaka biso epa Tchaku Mende wana, obenga criminel wana, terroriste, que les voyous, nous ne sommes pas des voyous. Bacombattant France, ya Londres, ya partout, naza kodéfendre valeur na bango. Nous ne sommes pas des voyous, nous sommes des hommes politiques, na bana na basi na bandako. Tozobunda mpona cause ke Kabila Kanambe tolongola ye na tête ya pays. Il doit pas quitter le pays, mais on va l'arrêter. Voilà, ndeko, nakanisi tokoleka motuna wana. Yo outi koloba awa baélection ekozala te. Basi balobi mpe na nanga élection mbula oyo moyen ezala eza te. Na 2016 ezalaki te, mbula mpe babi moyen eza te. Mais bino na monoko Kabila akokende. Kabila akokende ndenge nini? Mais, Richard, moi je dis que nga mpe nazoloba, bato bazoloba souvent que Kabila il faut akende, Kabila doit quitter. Moi je dis non, Kabila ne peut pas quitter ce pays. Kabila, il faut l'arrêter. Kabila, il faut l'arrêter ou bien l'assassiner. La fois passée, quand vous avez fait la conférence, nga moko nazalaki awa, awa toza na Mons, toza na plateau na Mons, ntango tozalaki na bandeko Elizer na ba Mike Mukebai, j'avais dit que c'est quelqu'un et il fait même l'assassiner. Nalançaki appel na bagarde corps, que les gardes corps de Kabila, de Ruberwa, de Mende, et qui puissent nous aider plus vite que possible. Plus vite de possible comment? Comme on avait tiré sur Mzee Kabila une balle à la tête. Baki osalisa biso, il y a des murmures d'ailleurs que peut-être eloko moko mpe eki kosalama. Parce qu'il ne peut pas partir. Les Kabila Kanambe, il faut l'assassiner. Ba garde de corps nde baki trouver biso solution. Parce que ntango basassinaki Mzee, basassinaki Mzee, toyebaki yango, tosutoki kaka. Mais garde corps ya Kabila, ya Ruberwa, ya banini, il peut nous aider, tirer une balle à la tête sur Kabila et c'est fini. Na ba Ruberwa wana, na ba Mende, na ba Zoé, clique na bango ya ba terroriste wana. Soki ba garde corps wana ba décider, balobi no peuple congolais baza na pasi, tosisa pasi, bakotikala ba héros. Bakotikala ba héros na kati ya mboka. Eza appel oyo nga nazolancer. C'est le seul moyen. Ou bien Cédric Dokolo, ndenge aye wana, omoni Dokolo abimi lokola ndenge Obama abimaki na États-Unis. Bato ebele toyebaki ke Dokolo, Dokolo, on connaît pas Dokolo, mais Dokolo abimi lokola we, ndenge Obama abimaki na États-Unis. Dokolo abimi mbala moko, Dokolo, Dokolo, bato to bakomi Dokolo, Dokolo. Mais peut-être Dokolo peut nous aider. Dokolo peut-être peut nous aider. Dokolo peut vous aider comment? Pamba te Dokolo, ye alobi ye aza politique te, ye aza politicien te, asalaka politike te, azali lokola yo, lokola ngai. Amoni mboka eza kosouffrir, atelemi ndenge yo otelemaki, ndenge ye mpe atelemi. Mais comment bino, moto aye na baambition na ye ya lokola ya bacongolais nyonso, bolingi bokomisa ye héros, bolingi bobimisa ye Rambo oyo wapi ya kokende kozwa masasi, akende na bitumba oyo ya kolongola Kabila ye moko, oyo ye alobi ye asalaka politike te, akotikala mpe kosala politike te? Mpo na nini bino bolingi bokomisa ye politicien na makasi? Richard, c'est une bonne question. Dokolo asi abandi politike. Ndenge déjà as'impliquer na Congo Debout, ndenge namonaki bino na Paris wana, il a déjà commencé la politique. Il a déjà commencé la politique. Il a déjà commencé la politique. Mais lui-même, il dit qu'il n'a pas la volonté Donc, de faire la politique. C'est la politique. Il ne peut pas dire clairement comme ça qu'il ne peut pas. Il ne peut pas le dire. Mais tant que déjà, babandi kobima na babilili déjà. Na kini balobi yo aza na nyongo ya lupango, lokola ya Moïse Katumbi. Donc, tu comprends? Donc, bango baza na banyongo ba mapango te, bango babotola ba mapango te. Moïse, problème ya lupango. Donc, on a bimi, oh, lupango. Tu comprends? Or que c'est, eh, bazo kobotola ba mapango ya bato na Kinshasa. Bango nde bazo kobotola ba mapango ya bato na Kinshasa. Etienne Kabongo, natangi quelque part balobi organiser dîner moko, les amis de Dokolo, le syndicat Dokolo. Dokolo a contacté yo, organiser les dîner, volonté na yo, to eloko nini oza kozela na nsima ya dîner oyo oza koorganiser les amis de syndicat Dokolo? Ah, c'est une bonne question posée, ça, très bien. Normalement, ezalaki proposition na nga moko, nakanisaki na bi mouvement Congo na biso ezo soutenir Debout Congo, eloko bosalaki na Paris. Donc, olia kotia linzaka, donc mouvement Congo na biso ezo soutenir eloko na, c'est pour cela j'avais annoncé les amis de Dokolo pour organiser quelque chose, conférence. Après conférence, on va prendre un verre et tout ça. Donc, ezali Congo na biso, mouvement d'élite pour un Congo le libre, ezo soutenir eloko bosalaki na France. Donc, ezo soutenir. Donc, eza d'accord na makambo wana. Donc, la Mais kuna na kati ya makambo, séminaire oyo elekaki na Chantilly, il y avait pas que syndicat Dokolo, bandeko bazalaki ebele. Mpona nini osali les amis ya Floribert Anzuluni te, osali les amis ya professeur Mbata te, osali les amis ya Eliezer Tambwe te, osali les amis ya Mike Mukebai te, ya Carbone Beni te, osali les amis ya syndicat Dokolo? Ozozela nini na nsima wana, ndeko na ngai? Nayebisi na oyo biso ke omoni Dokolo abimi lokola ndenge Obama abimaki. Donc Dokolo, espoir na ye eza na bacongolais nyonso. Espoir ya Dokolo eza pour tous les Congolais. Donc yo lobi aza en politique te, mais moi je te dis, Dokolo ne peut pas dire clairement comme ça. Non, je peux te dire quelque chose. Je crois que ndeko auti koloba wa problème ya docteur Mukwege. Docteur Mukwege, mina kulamukia fasi oyo kwa Etienne Kabongo, mina kulamukia jambo, mina kulamukia. Je crois que c'est eleki, je crois, bah oui, moi tozalaki na docteur Mukwege vis-à-vis, on a parlé en swahili. Il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses. Tika koloba ke non, Dokolo aza invité, non. Il peut pas s'exprimer comme ça que ngai boye, ngai boye. Mais tant qu'il s'exprimer officiellement te, bino bokoki kobanda kotindikaka ye te. Tomoni bato nde banda kotindika docteur Mukwege, mais jusqu'à présent ye moko aza kose prononcer na ye te. Mais bato bazocontinue koyaka. Bozomona te ke situation wana, cette façon là de faire les choses, ezocréer mwa embrouille, mwa embouteillage moko na milieu politique? Ozomona te ke problème mpe mosusu toza nango na Congo eza problème ya sangisa sangisa? Moto nyonso alingi kosala eloko nyonso, moto na moto alingi kooccuper poste oyo ezali ya ye te. Ça pose problème na kati ya nini. Ndeko alobi aza bongo, mais bino boza kosala appel kaka zala wana, zala wana. Ndenge bokesani eza nini na bino na baoyo bazobelelaka wumela, wumela, wumela? Tant que bayebi ke mandat moto wana esili, bino kote boyebi ke moto wana aboyi ne kosala politique, yo yaka kaka sala sala. Baoyo bazosala politique engagé, base prononcer, bozomona bango, bozoyoka bango, bozotala bango na misu. Mais oyo alobi ye alingi ne politique te, bino bozokontinue kotindika kaka esala kaka, sala kaka. Est ce que moto oyo alingi eloko wana te, yo ozotindika ya sala, okanisi kosala yango vraiment avec conviction? Richard, je me rappelle à quelque chose, je crois que il y a à peu près 8 mois, tozalaki na docteur Mukwege, et après azalaki na France. Na France, il m'a téléphoné na nzela ya leki na pasteur. Donc je crois que natalaki baconférence oyo docteur Mukwege asalaki na Paris. Eza makambo mosusu naki oloba ngo na plateau te, mais ngai nakobenga docteur Mukwege, on va le parler, parce que tolingi badistraction te. Je crois que docteur Mukwege, bayebi ye partout, baÉtats-Unis, partout, aza na capacité wana. Mais oti olobaki bozo koforce, bozo koforce. Ngai natalaki de conférence ya docteur Mukwege na France, mais je crois que ntango nakosisa na plateau na oyo ya Monge, esika nazali awa, so nakomi na Bruxelles, nakobenga docteur Mukwege, naza na ndenge nakosolola na ye. C'est que je te dirais. Wana olobi mpona docteur Mukwege, mais mpona syndicat? Non, mpona syndicat, non, mpona syndicat, moi je te dis que mpona syndicat Dokolo, espoir ezali ke syndicat Dokolo abimi lokola Obama ndenge abimaki, il va libérer les peuples. Obama azalaki déjà politicien. Obama, c'était déjà un sénateur. Mais Dokolo a commencé la politique. Et logo déjà, c'est la politique. Moi, je suis politicien, ndenge naza boye. Moi, je suis politicien. Mais toi, tu l'as dit. Mais oui. Syndicat Dokolo, mais c'est la politique. Il ne peut pas le dire clairement. Mais comme ça. Si quand il ne veut pas le dire clairement, mais bino, bozo poussa ye na yango. Na biso makambo ezoleka na Ngola. Donc, on a plateau te. Moi, j'ai un ami à moi. Tozalaki kosala na ye. Ah, donc bino bozokonte na Angola parce que syndicat azali beau-fils ya Eduardo, bozokonte na syndicat na lolenge wana. Bozomona te ke eza oyo balobaka déshabiller saint Paul pour habiller saint Pierre? Côté kuna na Est, tozwaki problème na bandeko bavoisin na biso Barwandais. Bolingi bomema, bolongola problème na Rwanda, bomema problème na Ouest na bandeko na biso Baangolais, to ndenge nini? Mbuta Mbweni, bakoko ya Lunda, Nzambe ya pétrole na kati ya Lwanda. Richard, ye oyo ya mwa enveloppe. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Salut, bienvenue dans votre émission 100% grâce. Boula Nzambele qui tellement ebele. Tokotala ngango te banda lelo ti lobi avec votre humble servante, la sœur Nissa Lessi. Dans le nae kaka comme d'habitude, hein, bomesana grâce sur grâce. Kobosana te. So ngota l'émission na bino 100% grâce. Eh, place ya ka moko. Somba décodeur na Good News comme d'habitude. Décodeur ya na prix moko mikolo to na promotion spéciale. 155 livres seulement na abonnement gratuit ya 9 mois. Donc ozwa ntango otala bachaîne ya Congo, otala bachaîne ya partout, ya Bafrançais, Baportugais, Babrésilien, Baangolais. Kobosana te, voir même na baNollywood TV. Nazongi lisusu, soki olingi olanda émission no 100% grâce, donc bolamu ya Nzambe toujours. Banuméro eza na, contactez nous, toza na todistribue partout dans le monde. 100% grâce avec CPLA TV Tokos. Achetez votre décodeur de CPLA TV dès aujourd'hui à 155 livres sterling avec 9 mois d'abonnement gratuit. Après les 9 mois, vous payez 15 livres par mois. Alors n'hésitez pas, contactez-nous dès aujourd'hui. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Ndeko, omoni te ke bozo déplacer kaka problème, bolongoli problème na est, bomemi yango na ouest ya Congo. Kosoutenir Angola asali boye, Angola azongisi boye, Angola akosala, tokimi ba Rwandais, bomi biso susu epai ya ba Angolais. Non, tu vois, toza na o Angola kosala non, toza na ndeko na biso notre frère qui est Dokolo. Mais Laurent Désiré mpe azalaki ndeko na biso. Non, mais Laurent Désiré, je peux te dire, rappeler ngai eloko mosusu. Tu sais que Laurent Désiré, moto, Laurent Désiré, le papa, et que son âme se repose en paix, moto ayebi biso bamerde nyonso oyo. Mais justement, côté kuna mpe bozokende boriske Angola mpe memela biso bamerde. Dokolo aza frère na biso. Il faut landa badiscours na yazo. Dokolo aza frère na biso. Aza congolais 100%, moto wana bakonde wana. Kanambe aza congolais te. Mais Laurent Désiré azalaki pe congolais 100%. Il est congolais, mais son fils adoptif, amemeli biso son fils adoptif qui était le garde de corps de Kagame. Bobo toyebi nani, d'ailleurs nani Dokolo akomemela biso na saki na ye toyebi pe te. Dokolo akoyela biso mutu te. Dokolo akoya ye moko. Dokolo, il travaille, je crois, avec les rassemblements. Que moi-même j'ai soutenu les rassemblements, na soutenu les rassemblements. Dokolo amemela biso ba merde te. Et d'ailleurs, je peux rappeler au peuple congolais. Tu sais que Kabila Kanambe ndenge azali wana, dès qu'il doit peut-être être arrêté ou bien assassiné na bazo wana. Pour moi, monument wana ya papa Mose, on voit toko kata kata yango monument wana. Parce que eza yango nde eyeli biso milimo mabe, yango eyeli biso ba merde de monument wana. Monument wana batonga toko longola motu, monument wana toko buka buka yango. Selon idée na ngai. Parce que tango Kanambe Kabila tozo ko assassiner ye na ba Ruberwa, ba Mende, ba Busha, ba Kalev wana. Moi je dois me retrouver au Congo. Nga na travailler pamba wa te. Tango régime wana ils ont, oh, il doit quitter. On va arrêter ces gens-là. Ba mona ndenge Congo eko changer. Après, je crois que ba mongo na bango ba bloquer yango. Parce que omoni makambo, qu'est-ce que disait Kanambe? Kanambe ba murmure ezo uta toujours kana bakinga kati kuna zolo balobi, moi je ne peux pas être ridiculisé comme Jean-Pierre Bemba. Il dit ça. Nazo conformer ma peuple congolais. Kanambe alingi ba ridiculiser ye te lokola ndenge ba ridiculiser Jean-Pierre Bemba. Akomi ko il dit ça. Parce que biso tozanga naza informé. Oyo eza ba masolo ezo ta na kati penza kinga kati kuna. Donc le monsieur, il doit, les criminels, la terroriste que j'appelle Kabila Kanambe, Boko Haram, il va être arrêté. Na ba Mende, ba Kalev, ba Busha, ba Ruberwa wana, kotia bango na selire mo. Mais encore bango. Finalement, ça l'a arrêté ou bien assassiné. Parce que non, ceux qui t'ont raté quoi assassiné, to arrêté, to kangi. Bah c'est peu, yo quand ndinga so comparer que je ne peux pas être ridiculisé comme Jean-Pierre Bemba. Il y a ebi que ceux qui a kangami to assassiné ta quoi na laye, quoi na laye il doit se retrouver na Sénégal. C'est lui moko na nani Hissène Habré. Kabila, tu vois, il faut regarder souvent Hissène Habré comment ba comment même le mwana moke pour que samba. Il avait assassiné Hissène Habré. Mais pour moi, nazo proposer que Kabila Kanambe, ceux qui ont assassiné, il était na ba Robert na ba Kalev, il faut pas se retrouver na prison au Sénégal. Et c'est Hissène Habré azali. Voilà, bandeko nakanisi boyoki maloba oyo ndeko na biso azali koloba, alobi yango malamu selon ye. Donc voilà, ndeko nakanisi tokomi na suka liloba na yo oyo koki koloba na état général oyo Congo ezali na yango, liloba oyo koki koloba na émission na biso ya lelo ya suka ezali nini? Liloba suka, je voudrais d'ailleurs profiter de féliciter l'État kenyan, ba magistrat, na ba procureur général ya Kenya. Parce que il y avait des élections là-bas. Nazo féliciter bango, je ferai un programme que na kinokuta na ambassadeur ya Kenya awa na Belgique, na féliciter ye. Bon, mon ba annuler ba élection, ba juge wana. Ba annuler ba élection. Donc l'état des droits eza na Kenya. Ba annuler ba élection, ba yebi que non, ba fraude eza ebele, ba annuler yango. Donc bazo ko préparer ba élection mosusu. Tu comprends? Donc pays etambolaka ndenge wana. Bomoni yo ba juge wana, omoni na ba armes na Mukongo, ba nini, non, jamais. Baza libre, balobi non, on a refusé. Il y a des fraudes. Je dois profiter d'ailleurs, na saluer Chantal Ramazani, oyo juge akimaki Kanambe alingi aboma ye mpona ki akondamné Moïse Katumbi. Ramazani, mina kulamukia fashi ko kunani ku Paris, hein? Mina kulamukia félicitations. Félicitations. Parce que Chantal Ramazani, c'est le même avec le juge ya Kenya. Ba boy ba lobi élection eza triché. Il y a biso ba élection. Ba armes eza na bino ba juge, ba armes omona na mokongo ba armes. Allez, tu dois décider. Yango monaki Ramazani abangaki parce que soki azalaka wana mbelinga balinga baboma ye. À Kinshasa, koza ba juge mosusu baza na kina. Oyo Kanambe moko akenda lisusu kuna ke ba condamner Moïse. Baboyaki mosusu, je crois que mosusu baboma ye, bapui, baassassine ye na Kabila. Après mosusu aza na kuna na résidence surveillée na Kinshasa. Donc pour vous dire, nakobakisa makambo ya match, bomoni ke to raté match. Match to raté yango pourquoi? Ba gagner biso mpo nini? Kabila Kanambe alingi biso ba Congolais te. Il avait dit que ba gagner, ba gagner, ba gagner ba joueur wana. Ba gagner parce que tolingaka ye te. C'est pour cela bomoni basali ba biloko wana mpona ke ba gagner biso. Akorompraki arbitre wana. Yango nde bomoni ba gagner biso nani match wana. Ba Congolais nyonso napesi bino ba mbote ebele, nalingaka bino mingi. Numéro na ngai ezali 0465 66 66 39. Parce que koza bato mosusu so bamoni kaka na bilili wabi, ah, ye oyo mais numéro azopesa te, mais numéro yango napesi. Oh non, et tomonaki ye azopesa honorable. Non, boko mobenga ba honorable, merci beaucoup. Parce que on travaille. Bakata ba membre yango oyo eza ba membre ya Kamwina Nsapu, ba ministre ya Kamwina Nsapu baza na Bruxelles. Ba ministre ya Kamwina Nsapu oyo nga moko nazali représentant ya Kamwina Nsapu, eza pona ko cibler ba Tshibala, ba Badibanga de, ba Mende, ba Kalev, ba Bouchab pour les tabasser. Pona bazo ko souffrir bino ba ndeko na nga ba Congolais, bazo ko assassiner bino, kokata ba maboko. Yango nga moko représentant Kamwina Nsapu bakata membre yango oyo ezali pona soki tomoni Tshibala babeti ye, soki bamoni Kalev kobeta ye lokola ndenge ancien conseiller ya Kabila Kanambe terroriste Boko Haram que j'appelle abetamaki na Louise. Donc nalongoli lelo lunette pona ke Kabila amona nga bien na ba mende wana bamona nga très bien. Donc biso toko diriger Congo ya lobi. Je dis et je vous remercie. Ingeta, ingeta. Voilà bandeko, nakanisi bolandi ndeko na biso malamu. Soki bozomona affiche oyo nakoyebisa bino ezali ezodate de 2006 pour dire que ndeko abandi masolo oyo eza koloba ndenge aza koloba te, ba preuve yango oyo, oyo ezali manifestation oyo abandaki ko prévoir bongo le 30 juin 2006. Donc a existaki avant date oyo eza na kati, mais eza na bandeko mosusu bakoma na bango bakolo komba eza na ndenge na bango, mais histoire bachangeaka yango te, histoire ekotikala kaka histoire. Nakanisi eza mbala ya suka toyamba ndeko na biso te, tokoyamba ye à chaque fois oyo besoin ekozala. Ndeko, au revoir, nde tomonani mbala na nsima. Au revoir, merci, que Dieu te bénisse. Merci beaucoup. Studio na yo kitoko makasi, nasepeli makasi. Merci. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise.